kondima patinetego oyo patiego moyindo watama patiego ete kondima patinetego oyo patiego Matondo mingi na bino bandeko balandi émission Bayindo totelema nena ngongo peut-être lié te bozwa mi penza ebele na tina ete ya kolanda émission na bino émission ezali kolakisa moto moyindo esika uti esika commune esika ali kokendele kasi lelo mama likamuna zoto mama lisolo na biso ezali Bayindo po babika ezosenga penza nini nde lelo na kati na mokili tomoni bato ebele balobela sur cause passe pe misère ya passe ya Bayindo me Bayindo tila lelo banyoko makaka banyoko makolia ya passe kasi mabele na bango etondi mikita nde toza biso moko te toza moko ya bandeko na biso bapandi sango pona lobiko loposo moyindo ndeko ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngai tambi pe mbote bandeko bonso bozali kolanda biso de partout tolobin kimia ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko pe kokabongo kozala na bino erobin de kotambi pasi ya Bayindo nde préoccupation ya manaka na biso yango boyoki motu nango eze koloba Bayindo totelema tokotelema lolenge kani mpo ya kobunda bongo na pasi mikakatano mizingeli biso baloposo moyindo esengo pesa yo motema kokabola mwangu ngai epesa meli biso lelo na bangunza yeba tondeli biso awa na o mosala matondo toza biso moko te nde tolobaki toza na bangunza oyo toyambi mbote pe epai ya bangunza tokobanda na ngunza makabi afrique to mpe congo maye nyonso oyo mokili esengaka to mpe mokili oyo elukaka diamant cuivre colbert mboka na biso congo to mpe afrique mokili na biso eza na yango mais kaka na kati ya Afrique awa toza pe na ba religion presque ebele islam ezali christianisme ezali no pe lelo pe religion africaine pe lelo etelemi mais moyindo oyo aza na bomengo wana nyonso wana mais azali moto azali konyokama koleka mokili mobimba pas eza na Europe pas eza na Amérique pas eza na Asie pas ezali mais pas oyo moto moyindo ngunza makabi eleki ndelo bino pe bangunza banda botelemi tina lelo boyaka kaka défilé kobanda na mokonzi mfumu kusu na bino ka Bayindo fo batelema Bayindo fo balamuka mais tina lelo solution oyo kolongola lelo moyindo na pasi po a bénéficier pe na bomengo etondeli na kata mokili na ye tina lelo ezali te ngunza makabi matondo mingi ndeko tambi pe ndeko ndombele pe bandeko bino pe bato bozolanda biso na tango oyo bino bato bofandi na bikuke na bino kolandela motuna ndeko atuni biso esali biso pasi mingi na posa kolela soki mboka ezokambama na bato soit disant bato mayele na bandi esengela bayeba basine de temps mais soki mboka ezokamba na bato bayebi signe de temps te distraction batie liboso eza mwa kokoso mpe pasi kotali te bato wana otangi mangomba eza epai ete solo biso bangunza toye lelo nini ete biso bangunza towuti ndenge bango balobi ete biso banso towuti koko moko te bato na bato biso na eleko toye po te mfumu kimbangu atelemi mfumu kimbangu atelemi esengeli toloba bosolo na kotala me mokanda bandeko basimbi na charte eloko oyo ekangi Bayindo oyo nyonso olobi wana oyo ekangi bomengo ya Bayindo oyo ekangi mayele Bayindo oyo ekangi bozwi ya Bayindo eza na kati ya charte nyonso eza na kati alors soki nyonso eza na kati mukolo kutu bakomaka yango na Washington kuna epai na bango babomba secret baye ko utiliser yango après 110 ans sikoyo bino boyoki yango alors na eleko wana oyo bazo utiliser yango
na eleko bango bazosala yango mbotama ya bato ya bwana epa na biso po te na eleko wana ezalaka mbotama ya bambotama tso mbotama ya mfumuki mbangu bato ya bwana mbotama mpe ya bakoko na biso sambo oyo baseretrouve epai na bango or bakoko wana bazalaka bizengi te bazalaka basava me lolenge bazongeli na mokili ya molimo mokili ya molimo eza nini bolobaka mpenza voilà bon soki tolobi ke na ndenge bakufi bazongi na mokili oyo tokendaka moto akufi aza lisusu te me vi na bango mobimba esukeli bango lolenge kani bazalaki na bilamba te batika bango molumbu po te mondele na bana na ye na bakoko na ye baya kotalaka bango tala sikoyo malili oyo ya mboka na bango alors bato wana bakufeli bongo batiki bana te or eleko mpe bango bazosala mabongisi wana eleko mpe bato na biso wana bazolongwa na mabele na biso mpo bakende kuna epai na bango bateki bango bato abwania elelo na kati ya mboka toza na bato abwania te mpo na nini mpo bareligio oyo tangi wana ekangi mayele na bango alors soki ekangi mayele na bango bakososola te mpo te tata mokeli apesi biso nyonso mpo te lokola biso tozali bana ya yambo ya tata mokeli asopa bomengo nyonso kati na biso abina kopimela bino eloko te ete paradis bokokende likolo te paradis yango na mabele esika tata mokeli apesaki biso nyonso atili biso diama soki toke na mai ezali meme oyo desordre ezosalama na ngambo na biso na basai mais lokola bomengo kaka te estce bayindo bazososola soki ezali lokola bomengo olie bayindo bazososola te mais na kati ya mokanda oyo manso mazali manso makomami na kati ya mokanda ngunza bolimbisi bokoevolue mais biso tokolikia mpo nini epai na bino bokosimbaka mingi politique na esika bolobela kaka be bonzambe eze kobalanela wapi na makambo matali bonzambe na mokanda ye bobrandir charte de l'impérialisme esanganeli wapi mpo wana ezali makambo ntango mosusu bino bangunza botikela bayi politique matondo mingi ya ndeko ndombele na motuna otuni soki toke kosimba politique mpo na nini me na kati ya nzoto molimo na mosuni soki tokobenga politique me molimo eza religion esengeli badirigant na biso bayeba eloko nini ekokumba bango tambusa bango esengeli bayindo bayeba keno lelo bonzambe oyo totangi wana mangomba oyo totangi bazobelela banzambe na bango bamilimo na bango me lokola biso bayindo toyebi bonzambe oyo ya biso te toke kosenga na banzambe oyo ya bango souffrance nini toza nango tata lolenge tozosouffrir mpasi toza na yango korsi toza nango alors soki tokosimba politique mpo te politique aza mosuni biso toza molimo esengeli na politique na molimo basani babalana makanisi tobongisa mboka na biso mpo te politique ye ya kotelema wuta na yamba mangomba wana namoni eloko moko etambola na mboka na biso te mboka na biso ekangami na buzoba bato bazosambela bato bazotambola nyonso tu buzoba eleki mingi tala kuna eloko wana olobi mikolo uti oleka na solo na ndeko sango ntango azosolo na ye alobi keno ndeko na ngai etikali kaka mbula moko nazotika nzamba lango soki ndeko sango asosoli atika nzamba alobi te mie nazongela bokoko po te aza na eloko moko etikali oyo azonga bénéficie kuna na 2018 akoloba bosolo elongo loba keno bato bazososola yalobi keno yo ndeko ozolanda ngai kofinga nanu te keno nini bozoloba wana te sosola ete yo kelasi okendaka kotanga eza kelasi ya bokoko te mais eza kelasi ya loposo pembe alors kelasi wana nde bakanga yo mayele yango moni keno kelasi wana lokola bakangi yo mayele bazokole yo na kombo na papier ya ndeko mosusu yo ozosepela bapesa yo papier me papier ya ndeko mosusu mokanda ya ndeko mosusu bapesa yo yango mpo te yo sani obloke mokanda ya ndeko wana bo oyo yo bazokole yo eza nini oyo bazokolo eza nini ngunza makabi
pambate bandeko balandi bozolanda biso émission bayindo totelema banuméro ezali affiché wana toza na bangunza na mopanzi sango monene na kombo ya tata Ndombele bobenga bokontinue kobenga mpe kokomela biso bangunza baza bakoyanola ndeko Ndombele mutuna siko kokende pe na ngambo susu ya bangunza matondo tolingaki to évoluer tokozonga wana na ngunza makabi po esi bobimisi mokanda tana ino tosimbi yango te ngunza Matadi tokei na lolenge moko ya makanisi lolenge touti kotuna ngunza makabi mais mpo nini on a l'impression ndenge bayilo poto bakolobaka lelo bato ya bonzambe bokomi komitia le devant ya makambo ya politique. Est-ce que réellement falaki bino bato ya bonzambe bobandela na esiko wana to falaki bino na ino bokenda na bonzambe et pousser bango bayi politique bayi vers bino na esika bino bozwaka ntango ya koleka na plateau bosimbi religion bosimbi politique bomoni te bokokaki na ino kozala ba religieux tango mosusu po bato wana boze koloba lelo eze difficile balanda bino baze bandimi na bino te totia elamba na elongité baze bandimi na bino te baze basilisi na bekole catholique baze bandimi ya catholique un point trop baze ba christianiser ndambo ba islamiser po nini bolingaki na ino te boteya bonzambe ya fumuki mbango soko ezoyi esika bandeko wana bayi politique bayeyi vers bino ndesima bolakisi bango lolenge bomoni teke bobandeli esika esengaki te matondo mingi ndeko mopanzi sango Ndombele na motuna na bino ete biso bangunde esengelaki tosimba mingi oyo etali bongo bonzambe bongo tokokolandela bongo politique nsima to mpe totika politique etambusama na ndenge ekoki kotambusama eza pasi pamba te ntango bayindo baza na nzala na molimo te kasi na mosuni nano bayindo ntango bazoniokoma baza na posa ya motuka baza na posa ya biso wana bisalelo eza na mosuni yango wana biso baye oyo toye na bonzambe lelo oyo toye na bonzambe ya solo ya bokoko bonzambe ya bayindo ya solo tobandaki nanu na kokonscientiser to mpe kolamusa makanisi ya bato bayeba ete biso mpe bayindo toza na bonzambe na biso ntango tosali mosala wana lokola ezali programme mobimba nde na bongo tokoti mpe na programme oyo etali bongo mosuni ya bato pamba te baye bazotambusa politiki na biso lelo na kotala ndenge mokili na biso ezotambola ya solo baza na nzela te pamba te maye oyo batangi bazwi yango epai ya bapaya bitelo oyo batangi eza bitelo ya bapaya donc maye oyo bazosala ekoki kodefendre to mpe koluka bolamu ya bayindo te pamba te ezobalana te na boyindo yango wana biso baye toya na bonzambe ya bokoko esengeli na biso tozwa mosala ya kopusana pene na bango mpona koyebisa bango ke maye oyo bino bozosala esengeli te bino bokoka kosala yango pamba te ezoluka bolamu ya bayindo te yango wana boya pamba te biso toza na mabomba mito mpe secret oyo ekosala ete soki topusani na bango tokolakisa bango lolenge nini oyo bakotambusa bongo mokili na eteni bongo ya politiki pamba te politiki oyo bango bazotambusa eza politiki pende ya malonga te mpona biso bayindo mpe ekoluka bongo eza litomba te mpona biso bayindo nde lokola biso oza mabomba miona nde ntina oyo tozopusana pene na bango na kotala bango mpasi na biso ndenge sujet na biso ezali lelo ya solo soki oyebi ndenge mpasi ekotaki te ekozala no mpe mpasi po oyeba ndenge mpasi ekobimela ekotelaki ndenge nini ngunza Matadi matondo pasi ozokanga lelo bayindo ntongo midi pokwa kolia nyonso pasi eloko moko te ezomarche na mikili ya bayindo ya solo ya bayindo babandaki na pasi te esengeli na bayindo bayeba ete ntango bazalaka bango moko bazalaka malamu pamba te moyindo ntango azalaka ye moko ayebaki ete nzete oyo soki nazwi yango nakati yango natie na mai na kokatisa ebale wana ntango mopaya ye te moyindo ayebaki ete na mbila akobimisa mafuta moyindo ayebaki ete akozwa linyoko akotya na mai aza na formule ya kwanga na formule ya fufu pamba te formule ya kwanga na fufu batiaka linyoko na mai lolenge moko te mosusu batiaka na poso mosusu na poso te de moyindo ntango wana ayebaki yango ntango wana mopaya nano te ntango mopaya ye aye koenvahir biso nde akumbeli biso mai ya ye akumbeli biso na bonzambe na ye nde esika moyindo akoti na pasi oyo roi na biso azwaka bateme lelo lokola moyindo akoti na pasi abungisi nyonso ya ye akomi konyokwama na politique akomi kosalela ezali politique oyo bapaya bayaki nango eleli oyo bapaya bayaki nango elobeli pamba te lelo moyindo akomi koloba français atiki bakota na ye nyonso mopaya yelaki ye yango nde na bongo tina oyo
esengeli bayeba bazalaki malamu ntango bazalaki bango moko bakosala nini mpo ete basonga susu na bolamu wana esengeli batika nzela nyonso oyo mundele ayelaki bango pamba tozokumba bango na esika moko te nde wana biso bangunza lelo oyo tozokama bongo na mfumukusu kia muzala mpanda na ngola toye na boyebi nyonso oyo ya bokoko tozali na yango ete bayindo esengeli na bango balanda nzela ya bokoko yango nde kobimisa bango na pasi bapolitisien na biso mpe batika baboyamba wana babonzambe wana bapaya ekomema bango na esika moko te baya base sude na bonzambe oyo ya bokoko yango nde kolakisa bango nzela nini bakosala politiki ya malamu mpo na bolamu ya bayindo mpo na bolamu ya bayindo bandeko balandi émission bayindo totelema oyo bakozwa libaku kolanda biso na nzela ya radio bino baauditeur na biso bokoki kobenga biso na numéro ya 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 089 73 29 974 na bino bandeko bokolanda biso na nzela ya radio bino baauditeur bokobenga banimero wana nde bino bokontinue kobenga mpe kokomela so banimero ezali afishe wana bangunza baza bakoyanola ndeko mopanzi sango ndombele matondo ndeko na nga tambi ndenge tozali koevolue na motuna moko ye ngai na makanisi namoni elongi ya napesa yango na ngunza na biso ngunza sakibanza ngunza bankoko baloba lokwa awa tozali mingi na masolo ya bankoko balekela biso baloba nyama koliaka lidesu akozalaka na kati ya lidesu elongo banaki te bangunza boti ata motuna ino na kati ya politiki mpo bolie yango kuna bokotisa mai bozena yango kuna to bomoni penza lokola elobi ngunza matadi bozena sekele bomoni ke kozala facile sekele yango epesama libanda ya politiki lolenge ezali kopesa maboko matondo mingi ndeko mopanzi sango ndeko ndombele na motuna bino bosili kotuna biso ete nyama oyo eliaka lidesu ezalaka na kati ya lidesu solo wana ezali bongo me kolandela maye oyo lelo biso tozali na yango oyo ezali ya lobiko ya bayindo esengelaki nano te biso tokende kokota esika baye bazali kokamba mboka bazaleli pamba te bango na biso tozokotambola nano na lolenge moko te esengelaki sikoyo nini tokoka bongo kokutana yambo biso to banda kokota pe to banda kopesa bango lolenge bango bakosalela pamba biso tozali kozwa oyo ezali ya molimo tokopesa na bayi bazali kotambusa bamboka po bango batambusa mboka na mayi biso tokozwa pamba te biso tozali tata politiki ezali mama pe science yango wana ezali bana nde na kati ya science ntango biso tozwi na molimo topesi na bayi bazali kokamba donc oyo tobengi bayi politiki bango bakobengisa bayi ya bango ya mayele bakopesa bango bato ya mayele bakobimisa maye oyo biso tozwi na molimo babimisi yango mpwasa nde wana misala emonani me ngunza eske eze facile mpo bacharlatan mpe baze ebele lelo tozali komona bato koloba yaka na kopesa libala yaka na kopesa mosala yaka na kopesa délivrance bato batondi ebele bozali kobanga te ke bino mpe bangunza bobimi bakambi ya leta mpe baze bato batamboli mikili ebele baze na badiplome ebele baya kaka bongo si facilement mpo bangunza babengi bango eske bozali bacharlatan te eske bozali na eloko oyo bokopesa bango bakondima yango facilement matondo mingi tokolikia ndeko ngunza makabi alobelaki bato bayeba kotanga bilembo bya bileko bya ntango moyindo ntango azokotambola boye ezala bayi politiki ezala bayi science ezala banani bazali kotambola kaka bongo nzoka il fallait bayeba sikoyo na eleko oyo toza na periode nini esengeli na biso po toyeba na periode ndenge toza boye ezali periode ya mfumuki mbango bango bazolala pongi me baye biso lelo totelemeli mpona koteya to bamindele to bacolonisateur na biso bayebi maye biso tozoloba mpe bayebi eleko oyo tokoti me biso baye tosengeli tolamuka na eleko yango tozokoba kolala pongi toza na eleko ya mfumuki mbango lokola tozali na eleko ya mfumuki mbango eza na eloko moko te ekotikala koeshape lokola biso toye kokoba misala ya mfumuki mbango ya 1921 na nzela mpe na bokambami ya Nesongi ya Nzila oyo azali président ya religion
africaine futuka mfumu kimbangu mfumu kusu kia muzala mpanda na ngola maye biso toye nango tolobi toye kosilisa programme ya mfumu kimbangu seke mfumu kimbangu lokola maso oyo ya loba ata eloko moko te ezangaki kokokisama oyo nyonso ya tiaki na masakoli na ye esengeli ekokisama nde bongo biso pe toye mpona kokoba kobeta sete na libaya wana ete eleko oyo ezali ya mfumu kimbangu nyonso oyo ya loba esengeli esalema esengeli bayi politiki balanda mpo bayoka bameka te bameka bokanisi vraiment ndenge tozoleka kaka boye na kati ya sentiment te toyebi place totelemeli tozali kobanga te mpo toye siko mpona kosipola maemanso mabombama na nzela ya mfumu kimbangu yango wana tozokoloba na bokasi nyonso bayi politiki bapusa na pembeni bayi science bapusa na pembeni tosolola na bango parce que ezali na makambo mosusu bokoki kosolola yango kaka poasa te ezali mpe kokende kosolola na nkuku biso tolobi bolobiko ya bayindo bisengo ya bayindo ezali na esika mosusu te christianisme te islam te na bouddhisme te esengeli kaka bazonga kaka na bokoko na bango pamba te na kati ya bokoko nde bakoya kosude relation oyo ekatanaka na 1491 tango Rwanzingaku azwaka libatisi tango Rwanzingaku azwaka libatisi ngunza sakibanza bino bandeko bozolanda biso ba numéro za affiché wana ba mituna ebele tozotuna bangunza tozozonga na nzela na bino ya bapel to pe ba testo boko ba auditeur o bozwa chance relation na nzela ya radio bino bokoki obenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 089 73 29 974 ngunza matali bolandi ngunza sakibanza ndenge azoloba relation religion mais biso toyebi kaka bino na kati ya kibokoko eza na lisese moko lobaka mbisa alandaka esika mai echolaka soki lelo na 1921 ebele ya bato balandaka fumu kimbangu ezalaki en fonction bamiracle fumu kimbangu atelemisa bakoka alobisa bababa amonisa baveugle bibembe ebele mpe koko nanga betelanga lisolo wana ke fumu kimbangu na periode nalo mais bino bangunza oyo bozala bokambami ya fumu kusu lelo banda boya bobanda message na bino ni miracle ata fièvre bozoko kosisa te mais bozosenga bato balonga islam na christianisme tandis que boza conscient botala na tv tongo midi pourquoi ndenge bapasteur bazotelemisa bakoka bazolobisa bababa ozomona te ke même na baye politique oyo bolobaka baya na ngambo na bino bakoya ndenge nini tandis que pa na bino bozomona bosali nano eloko te mais bozoboyaka kaka oyo baninga eza malamu bino bobandi nanu kosala bamoni bino buza batadi nga na komengwa ata mpa na nga na lemba kuna na terrain ya gd osalisi mwa campagne mwa bolobisi bababa bakoka okobenda bato kaya boyaka kaka na tv tongo midi pourquoi bayindo balanda fumu kimbangu matondo mingi ndeko tambi na maye oyo uti kotuna biso ya solo nayebi te naseki nanu ke soki pene ya solo bapaster bazolobisa bababa bazotelemisa bakoka nakolika ete eza bakoka oyo bango basali asala sokoka ndenge nini ngunza matadi ezali mutu kosala koka eza koka mosusu basalaka eza ndenge nini yo moko uti na ndako oyebisi ye yaka na église yo kotambola nde dikoka na kotelemisa osinga otelemi mais soki pene bakoka bazotelema ya solo pamba te mfumu kimbangu ntango olobi ke asalaka miracle atelemisaka bakoka mais bakoka bazalaka susu te mais boni tina lelo oyo bacentre oyo eza ya bakoka ezali kaka boni tozomona baekole ya bababa ekole bababa batangaka mpo na nini te akende kokota na ekole ya bababa wana kosisa bababa mpo na nini bango bazolanda exemple ya yesu mobigisi na bango leader na bango yesu ntango atelemisaka koka abengaka teke bakoka baya me akutanaka na bakoka nde asali yango mais mpo na nini na tour na bakomi kobenga omoni teke bazotambola ndenge moko te na yesu esengelaki na bango bakende na centre esika ekole bababa ezali basisa bababa nyonso bababa bazali lisusu te mais nakoregrete pamba te eleko oyo bolukela yango te eleko mfumu kimbangu oyo bakoka batelemaki oyo eza eleko wana te oyo ezaki eleko mosusu oyo eza eleko oyo tosengi bongo na baye oyo bapusanaka pa mfumu kimbangu mpo asalaka miracle bapusana mpe pembeni na biso bangunza bapusana baya koyoka makanisi oyo toza nango eske mai tozokolaka bango eza ya solo to ya lokuta ntango bakoya epai na biso bazela teke bakoka batelema baya tolakisa bango ndenge nini bakotambusa bongo mboka mpo ete maso maleka malamu na banzi oyo tokoki kolobana mokuse yango wana bolimbisi ngunza
tongaki totikala mwa moke na ino pa ngunza matadi soko mpe ngunza makabi bakozwa motuna yango ekosala mpe kokoso te bayi politike baya vers bangunza ingeta biso mpe na plateau tondimeli bino tolobi mpe na bandeko bayi politike bangunza bango yeyo bayei na makambo ya kopesa bino nkasi bino moko bangunza boze koya en ordre dispersé ndenge bayi lopoto bakolobaka bangunza ya fumuki mbango boyei bolobi yezu te bolembisi bayi politiki bangunza mosusu bayi balobi te yezu anga azalaki moto mwindu biblia kutu ekita kaka awa soko awa kaka na monga fula awa likolo ya libanga moko sikawa tango bino boze kobenga bayi politiki baya epai ya bangunza sans yezu obele fumuki mbangu to baya epai ya bangunza ye balobi fumuki mbangu atindama na yezu to yezu aze moto mwindu bayi politiki baya epai ya banani matondo mingi ndeko mopanzi sango ndombele na motuna wana na kolikia bayi politiki bakoya epai ya bangunza oyo baza na yezu te epi bangunza oyo mosusu mpe baza na yezu te baza na mfumuki mbango kaka me bakeba pamba te na esika nyonso moto oyo ya tina azalaka bazwaka susu moto mosusu oyo azangi tina azala pembeni wana po ete abungisa makanisi ya mai oyo ekoki kosalema pamba te na kati ya mosala oyo tozosala desordre mpe ezolinga ekota makasi me esengeli na bango batala pamba te baza bakolo esengeli bango batala tokopusana epai ya banani tokopusana epai ya banani biso tozoya na ordre moko disperse ndenge bolobi na lokota ya bapaya ya solo tozobela mfumuki mbango tozali mingi topanzani bongo po ete tokuta na kati ya zamba oyo eza monene moto na esika oyo azali ntango mosusu nyama koolekela te alekeli esika boye ye akanga ye me esengeli na bango bapusana pembeni ya mai oyo ya mfumuki mbango ya solo me baluka te bangunza oyo basangisi na yezu pamba te kuna bakende zwa eloko te pamba po ete yezu aza ya biso te koma okende okipa ya ngunza oyo asangani na yezu po aza ya biso te me namoni ngunza sakibanza mpe kuna banyingani mpenza makasi koleka mpenza maloba na ino mboka bino soko mwa yambo tozonga na ngunza makabi bandeko balandi bandeko oza nete na régie bandeko balandi bozolanda biso banimero eza affiché wana bokontinue kobenga mpe kokomela biso bino bandeko baauditeur bokoki kobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to mpe na 089 73 29 974 bokoba kobenga kokomela biso bangunza baza bakoyena biso mutuna epai na bino ngunza sakibanza matondo mingi lisusu vraiment tozali na pasi mpe mawa mingi ntango tozali koyoka bangunza bazo kotatola nkombo ya mfumuki mbangu kasi bazo kobeta sete ete yesu azali ya biso biblia ezali boye ekita na monga fula ekita na monga fula ezali pasi mpe mawa tokomi na eleko ya bangunza lobi bangunza bazalaki te me lelo oyo fumukusu abiaki bangunza bipai nyonso bangunza basali nini babimi elobi ngunza matati toyeba kososola nani na nani te lokola biso tozolanda matambe ya mfumuki mbango oyo ezali mokanda ya Gilles Chomé na mariage esalemaka na Belgique yoka mpona likambo etali biblia mpe bonzambe oyo bino bozolobake bayi politike bakende na bonzambe kuna mpo kuna miracle ezali mpo kuna yoka oyo azoloba aza prêtre catholique belge mbisa alandaka esika mai etiolaka ngunza sakibanza ndeko na ngai mai ezotiola te mbisa kolanda ndenge nini kote balandelaka mbisi kote alandelaka mai ezotiola kote mpe akenda kolela pambu po ntango bafungoleli yo rigole ozolanda mai wana moto asatielaki yo ndobo lero kokoma boye omonike te kote nalandi nde eleko akeli ezali ndobo tozongi boye awa prêtre catholique azoloba boye concernant la bible azopesa toli bandeko na biso kimbangiste po asadresaka mingi kuna alobi cette bible que vous lisez n'est pas la vôtre mais bino lelo bozoloba na biso nyonso ekangami na biblia yesu boye na boye ye wana mpe alobi nani ngunza wana alobi ke ye azali kosalela biblia po ekweyaki na monga fula mais awa mundele prêtre catholique azoloba cette bible que vous lisez n'est pas la vôtre
yoka place à l'obisu sabakisi nini. Vous venez nous apprendre le christianisme, mais c'est nous qui vous l'avons apporté. Nous voulons apprendre le kimbangisme. Yoka sete ya suka kebe ta susu kuna alobi. Siko azolobela kaka kombo ya fumu kimbango. Donc azopesa teoli na bandeko wana oyo lelo ti lelo bazo soutenir toujours likambo ya nini ya Yesu, Bible, boy na boy. Yoka siko alobi na suka. Tant que vous allez me connaître, tant que vous allez me connaître, ça ou azolobela bayindo. Azoyebisa bango ke tango bokoyeba te, nani yango bakoyeba te. Fumu kimbango. Donc tant que vous allez les méconnaître, sachez-les que l'Afrique ne s'en sortira pas. Ce n'était pas un homme ordinaire, c'est un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Point. Au islam, au Bible, christianisme, bouddhisme, et pas inabiso bayindo liwa. Epai na biso baindo liwa nalingaki tozonga epai ya Ngunza Makabi. Ngunza Makabi ngai nalingi mingi na bino to simba mwa moke politique. Peuple congolais lelo azali konyokwama makasi koleka. Peuple congolais azali vraiment konyokwama. Eze na bisika mosusu lelo soko na 21e siècle mai ekobimaka te. Mai ekobimaka te kotala bato kosala ba kilomètre. Mais tozea wana ngomba Kinshasa po ya mai kolia matembele oyo ekobotaka meme likolo ya mabanga. Peuple congolais azali kokoka kosomba matembele ya 100 frontières ya 200 frontières. Tokokoka te koyebisa lelo na ba peuple congolais ke motema mabe wana eze ya mondele. Je ne pense pas. Ba dirigeant politique ya République démocratique ya Congo basé na souci ya peuple te. Peuple basé kolanda biso lelo nani akondimake pasi yaze komona bakoti a P2G na SNEL bakoti a P2G soit na régie des eaux azeko kokate ko komisa mai kaka na ville ya Kinshasa akokokate ko komisa lotiliki na ville ya Kinshasa. Bongo penza atabino moko mondele ayei kosala nini soko eze mauvaise foi te. Il y a des dirigeants politiques na biso. Quand on a je ne sais pas. Il y a mondele vraiment la carte wana 60. Et zenini na kati. Biso na biso, motema mabe na biso, malobombo kabino Ngunza. Matondo mingi ndeko ndombele ya opetu na biso mutuna. Omoni passe toza na ngona motema. Mais bango do bazoloba. Ozomona ke no, toza na passe na motema. Ce toza une simba politique pour nani. Mais politique ya zama. Soki nga naza tata politique za mama ayeba keno na kati ya ndako soki tata na mama baza na boyokani ya malunga te ndako ene kozala kimia te siko bota na mboka oyo ya biso lokola ba politique bake kosala politique ya bato libanda bake kotanga na ekole ya bato libanda est-ce ezobala na bango ezobala na te pote biso batata tolobi te mama il faut zonga na ndako toza na boyoka na malunga totala l'avenir ya bana na biso. Mais si vous te papier oyo ya bosolo ya vérité e kangi bango e kangi mayele na bango. Alors ce que kangi mayele na bango et toza na kokoso makasi pote bayino bazo sosala société. Alors ce que bayino bazo sosala te nini sali kati na bango pote mayele na bango za kokangama. Alors ce que mayele za kokangama ba ko évoluer ndenge tina bangunza siko ba monani ba bimi na eleko oyo ba ye pote total sa bango te ya solo bino bandeko ya politique bokena ko sala politique ya libanda e balanité na politique ya mboka na biso e balanité na baye oyo bino bozo kamba mais tout nous lo ba passe na kata mona pote société na biso eza ko beba eza na esika moko te to ko simba otokoloba eza kitoko ezate pona nini baby pote côté bango bakenda kolanda politique basaleli ezobala na te na bato bango bazokapa eza kokoso mais esengeli siko soki ba dirigeant bazolanda biso na ngonga oyo ba ya politique bazolanda biso basosala bamona ke ya solo totika kolanda politique ya libanda tozonga mais ba chinois lelo ba mati na politique na bango
tolobi ke na kati ya ndako esengeli ke no tata na nengo baza na boyoka mais na politique na bango na ki motema malamu pe ya bango non mais zela soki tolobi ki motema malamu na bango eza nini mais ki bokoko na bango sikoyo biso awa toboyi ki bokoko oyo ezali ki motema malamu mpona mboka na biso toyini yango kibokoko nini nguza makabi mais kiboko ok ba kibokoko kibokoko non kibokoko eza kibonzambe kibokoko eza kibonzambe ezaleli oyo tata mokeli aza na yango lulenge tata mokeli ya biso bayindo azaleli lulenge apesa bana ne bayindo donc tata mokeli aza na ezaleli kitoko aza mpe kitoko ndenge mpe bayindo baza kitoko mais siko bayindo babebi kitoko bayindo elongwe mpo te bayindo bake kosalela bonzambe mosusu ekomi kindoki soki biso tolongwe lokola biso tolongwe na bokoko tondimi tosalela yesu tondimi tosalela maome eza libabe mpo na biso eza lisuma eza kibondoki mpo te yesu aye mpo na biso te mpo te maome aye mpo na biso te ye aza na bato na bango mais biso bakoko oyo basali biso bayindo tozala bazali nguza mata liboli mbisi est ce que bozali na bobangi te lelo petit peuple soko amoni bino na télévision ntango mosusu abi nalingaka kotala batata oyo te bazali bandoki mpo batangisa bongo na mitu ya bato efanda bongo moto nyonso oyo atangi nkombo ya yesu te azali ndoki esika na ye ezali felo bozali kobanga te mpo petit peuple ye wana lobi alalonga akomaka homme politique to akomi na niveau ya likolo bozali kobanga te bango mpe bayi politique soko bamoni bilongi na bino mpo bango mpe bazali fruit ya enseignement wana bango mpe baloba kaka oyo bazali bandoki bazali kolengela biso nzela ya lifelo ezali kobangisa bino te matondo mingi ndeko mopandisa yango ezali kobangisa biso te pamba te biso toyebi ete tozali kosolola bongo na baye oyo bayebi te tozosolola na baignorant ndenge baloba na lokota ya bapani bango bayebi te biso nde toyei na maye oyo ekotambusa bongo bango tokobanga eloko nini pamba te biso nde tosimbi verité biso nde tosimbi likambo tokobenga bango nde soki tolobi tobanga bango na verité toza nango ezali lokola tozali koboma lisusu mboka yango wana biso na verité na maye oyo toyebi tokobenga bango ekobangisa biso na eloko te mpo ete baya bayoka nini oyo biso tozali na yango mpo ete bakoka kotya kati na misala mpo ete nyonso etambola malamu petit pepe wana aza mpe ignorant pamba te enseignement oyo eza na terrain eza enseignement oyo ya bacolonisateur bayaki nango ebongisi moto moyindo ata na eloko moko te eza kaka mpona baintere ya bango moko loposo oyo bayaki kokolonize biso sikoyo biso toyebi bongo na verité oyo bandeko na biso bayindo baza na kati ya libungi me tokobanga eloko te tokopusa bango pene na biso batika bamona ngo retard te botika banzela nyonso wana botala batitre oyo ozwi te na bitelo ya bapaya pamba te batitre nyonso wana eza ya eloko te ememi bino na eloko te bandeko na ngai pamba te fufu oyo bino bozolia soki boyebaki ke mutu oyo azwa sala formule ya fufu wana aza mutu atangi litelo ya bapaya te me bino lelo oyo ti outaka mosala ozongaka olingi omona fufu na mesa yeba ete bolamu na bino mayele na bino ebombami kaka na nzela ya bonzambe na bino kasi oyo nyonso bozosalela ya bapaya eza bongo mayele te eza buzoba bolongwa na buzoba eza mpe retard te menza bolimbisi bato ezali retard te c'est vrai mpo shuno mpe asalaki yango mais lelo ntango ngai natelemi moke na mauvaise foi ya badirigeant politique mpo lelo mondele alakisi biso na motema malamu mondele azali kosala bavideo alobi badirigeant na bino ya république démocratique ya congo nde bazali motema mabe tozali komona likambo soko esalami lelo ebola ebimi awa na mboka na biso bato ya liboso baye kosunga biso union européenne avion na bango ekomaki lobi mpe bakei kopesa solution bongo mpo nini bino bozali kolatisa mondele etiketi ya mabe bango nde bakotalaka pasi ya bayindo na kasai euti kopela moto kuna mbala moko monisco akomi deja kuna akei kosala intervention me bondimaka mpenza ata mondele te bangunza banda na mokonzi na bango fumukusu na bango bondimaka mondele te babandeko bapandisa bobibi mpe kitoko boye na bilamba bolati ya mondele bandeko na biso ya kasai oyo esika bato bakufi ebele oyo lelo oyo monisco aye kosunga bango baye kosunga bango na bilei sikoyo bandeko wana basalaka bandoki te bazweli mandoki wapi
mondele aza moto oyo ye moko mutu abandaka likambo akotisi yango me bokoyeba te akotisi yango na nzela ya bino moko bandeko bayindo bokotisi yango lokola boza baignorant nde ntango oyo banda kopela moto ye aye siko na baede bomonaka aza motema malamu or mutu akotisaki likambo wana eza ye minduki ezokota na nzela ya rwanda mpo lelo bayindo mingi bazoyina rwanda oyo baza na congo oyo barwandais bazosala biso boye sikoyo rwanda mpo akotisa minduki aya yango ti na congo bana koboma bakongolais nani azopesa bango minduki wana barebeli baye oyo bazobima bongo na bamboka na biso nani oyo azokoarme barebeli pamba te soki minduki ekozala mpona kobatela mboka bakopesa yango mpo azodirige mboka boni mutu azodirige mboka te bazwi susu mandoki bapesi ye do elingi olobaki baarme mutu azodirige mboka baarme susu mutu azodirige mboka te mpo akotisa desordre mpo ete bango bakotisaka baloso na bango epola bakotisaka babongo biloko na bango akopola bilamba na bango akobeba mpo ete tolobaki baza motema malamu te biso baeveye baye oyo tososoli lokola tozomona toza bongo na kimbangu mbangu difika swekama azolakisa biso mabombami nyonso esike ebombami esi tomonaki bango ke desordre nyonso bato bakotisa yango eza bango yango tozoyebisa bandeko na biso oyo baza nano baignorant oyo bayebi te bolongwa na ngambo wana baza bato mabe mpo na biso bayindo bolongwa na ngambo wana ezalaki maloba ya Ngunza Matadi bino bandeko na biso bozolanda biso bapele mpenza eza babozotuna so bamituna moko ya kitoko oyo mpe ezosalaka bainvite na biso bakakoyanola po ete bino bokoka koyeba mpe kososola bazosignale biso na régie dali topusani mpenza pamba tozobelela na suka ya émission biso mokolo molelo Ngunza Sakibanza motuna wana borépondre wana bino misato mpe bokopesa banimero na bino mpe ya batelefone pamba te tobele mpena na suka ya émission na biso bonzambe eyaka kosangisa to kokabola mpo lelo tozomona na christianisme bateyaka biso ezokipe race te islam ndenge moko mais religion africaine kobanda na fumunkusu toyambi bango mingi na bino bango mosala division totale ezaki bonzambe to tokobenga bosata motuna bokokabolela bino misala matondo mingi ndeko mopanzi sango pasi na motema pamba te ntango eza moke makambo ebele mokanda oyo elobameli te charte de l'impérialiste te bemission eza tokokoba po bomona ke mondele aza monguna c'est depuis 1889 basala mai lelo tozovivre oyo bakonzi na biso bazokonyokwama ezali na kati ya mokanda oyo tokokoba bandeko balani tokolamba bangunza su semaine prochaine mpo bakoba na bamakanisi bolobi biso baye toye na religion africaine religion vutoka mfumuki mbangu tozali kokabola te tozokabola te la charité bien ordonnée commence par soi-même mais soki olandi kaka na kati ya christianisme moïse ake kokuta mundele na mutu mwindu bazobunda asalaki nini akoteli ndeko nde mundele abomi moto mwindu ekomama akundiye akimi ndenge akendaki pa beau-frère na ye racisme ezalaka eloko mabe te mpo soki ezalaki mabe seke tata mokeli ye nde mutu mabe mpo nga mpo nazala mutu mwindu tata mokeli mutu alingaki bongo yango wana funa alinga nanu loposo moyinda mundele meme akoya aza ndeko na ngai mundele meme akoya pamba te Ngunza Saki bopesa nimero ya telefone mpo biso baye nyonso balingi kobenga biso tozali na avenue Kandakanda numéro 61 awa na Kasavubu na quartier Salongo numéro na biso ezali 081 144 44 27 081 144 44 27 Ngunza Matadi matondo mingi na motuna oyo wana boyebiki ete conclure yango biso nyonso nakolika ete kokabwana nyonso ezali teke bato baboyani pamba te chaer yambo soki azwi tisi ya mobimba po yambo atonga yango apesa yango forme akataka yango nsima apesi forme na bandi biso mpe tozali kokatana me tokozwa forme elobi nde nimero na biso ya telefone eza bongo 089 34 64 250 089 34 64 250 matondo mingi Ngunza Makabi matondo mingi nakolandela vraiment ngonga na biso nde esali pasi toza na maebele omoni pasi na biso seke ezalaki toza na maebele ya koloba tv ezali ngonga mais oyo bazolanda biso soki bazoyoka vraiment ke no mission wana esengeli vraiment elekaka ntango nyonso to bakopusana pembeni na biso bafongola nimero na biso ya telefone mpona komona biso tozali na eteni ya masina na babala mwelo numero 32 numéro na biso ya telefone ezali 085 153 05 06 085 153 05 06 oyo kobenga biso akozwa biso moko
ndeko na biso ndombele mpona liloba mwa suka mpona émission mokolo mwa lelo matondo na bandeko bonso bopesaki biso ntango mpo ya kolanda biso lelo tolobi makambo yeze ya kolanda sans tendance et sans parti pris ata yimbwa na oko bokoloko soko pesi bilia akotia zolo po sosola ete soko bilia wana eze ya malamu to ya mabe bino pe bolandi bangunza cerveau na bino esala cerveau na bino esala bandeko balandi émission bayindo totelema bolandaki biso mpenza na bamikili ebele kaka nde tolobaki ke objectif ya l'émission bayindo totelema ezalaka elamusa makanisi ya moto moyindo elakisa ye esika awuti esika akomi na esika ali kokende toza lese le peuple na kati na mokili ayebi évolution ya mokili te ndenge ekomelela ndenge etambolelaka kaka nde bofandi na bandako totuni mituna tokabwa na bino moto moyindo awuta wapi bobenga biso na banimero ezalaki affiché na 082 319 22 25 bopesa biso baréponse na bino moto moyindo awuta wapi soki boyebi te esika bowuti esika bokokende bokoyeba ngo ndenge nini nde tata mama kofingafinga te kota na ndako kaka ndenge mokonzi ya bangunza bandenge koloba na ntango wana tuna na nzambe akele likolo na se alakisa wa bosolo mpe pusana pembeni na bangunza bayindo bakwa kotelema lisusu nde kimi ya nzambe ekokozana no tokutani na poso ezali koya bandeko bino bozomona mpe onga nazomona oyi mabele na biso eza na bomengo ya makasi bozomona yango bino mpe wana nde bosolo me boyebi mabele yango lelo etikala lisusu na maboko na biso te bapaya baya bazwa mabele na biso ekóma nango ya bango kasi soki tolingi mabele yango ezonga na maboko na biso bandeko na ngai esengeli tosala nini esengeli tokunda oyo eza lisanganza komba bilenge bapesi toli eza bongo ntango bakoko babundaka etumba ya mabele le 4 janvier 59 azalaki na bopangi te bongo yo lelo ozobanga nini otelema obundela mabele na yo lokola bango loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya ngai na yo mabele oyo tokonyata eza ya ngai na yo kotefa yango te kasi bapesa biso uta na ntango ya bakoko na biso ebandi mponi yo mopaya outa mosika oya konganzama yango kozana soni te eloko ya yo te okosenga te na makasi na loma oye konganzama yango obandi lisusu koluka konyokola biso na mabele na biso oyo bapesa biso obandi lisusu koluka kozilisa biso po bomengwangwengwa ya biso ekoma na ngoya yo soki lelo mondele akomi na lolenge akomi eza po ayaki koyiba biso na mabele na biso akosikosi biso biso ayiba biso biso ka bomengo ya se oyo eza na ntina te nzoka yango akoyelaka mokolo na mokolo bayindo tondima lisusu te lokuta ya mondele po bomengo yango ya afrika eza ya ngai na yo nyonso eza na kati na ngo eza mpo na biso na mokili toza po esunga biso tika tondima kotelema makasi tokutelango Déclaration commune ya bangunza biso bangunza ya mfumuki mbangu na kati ya religion africaine kolandela bizaleli ya église catholique na nzela ya Saint-Co tolobi boye utomboka na biso ezwi bonsomi tozokende na 57 ans église catholique emipesa ndingisa ya kokamba bayi politique na makanisi pe mateya maye mautaka na Vatican nde na bongo manso matambolaka malamu te na bokambemi bwa mboka miso na biso yonso ezali komona lolenge église catholique ebundisaka bakambi ya mboka banda eleko ya premier ministre Mbuta Lumumba bayinisaka ye epai ya peuple
lokola basalelaka ye campagne ete azalaki communiste pe Satan, likambo na bango na bakomuniste ezali wapi? Babundisa Maréchal Mobutu na politique na ye ya recours à l'authenticité na eleko ya réconciliation nationale na conférence nationale souveraine. Alors, boyebi ke Banque mondiale pe Fonds monétaire international bato ba déstabilisaka monnaie na biso. Conclusion ya conférence nationale ezali wapi? Depuis Mzee Kabila akotaka Église catholique esunga ye ata mokolo moko te. Kaka bundisa ye na ba déclaration na bango ya mabe. Pe lelo na eleko ya président Kabila kabange Église catholique bazalaka kaka opposant ya makanisi ya malamu na kotiaka mobulu na kati na mboka. Yango conférence nationale souveraine kino lelo oyo na dialogue Senko asunga RDC atambala moko te. Est-ce que rassemblement ezali IDPS yango moko kaka to regroupement ya ba parti politique? Est-ce que Premier ministre Bruno Tshibala azalaki exclu na IDPS avant to après le 19 décembre 2016? Na mabongisi ya accord ya le 31 décembre 2016 azalaki to azalaki te? Ndenge azalaki totuni motuna, est-ce que azalaki na ngambo ya opposition oyo bazalaki na Union africaine to azalaki na opposition ya rassemblement elongo na IDPS ya limité? Senko basilaki mayele ya bosangisi bayi politique yango babwakaki éponge, bazongisi kiloto charge epai ya mokonzi ya mboka po ete anome premier ministre pe batala likambo ya président ya Sensa kouta na opposition non signataire ya bakor ya Union africaine rassemblement pe mokonzi ya mboka akokisi lolenge basengaki. Lelo bazwi lisusu ndingisa epai ya nani po balobela likambo ya premier ministre? Est-ce que Senko bakoki kotalisa biso lelo plan B la bango ezalaki penza nini? Est-ce que Senko ekomi parti politique na ngambo ya opposition? Pona nini balukaka tango inso makila ya bana mboka etanga? Na eleko oyo biso bangunza ya mfumuki mbangu na mabele ya bakoko toboyi yango. Po ete RDC eza eta laïque. Tozongisi bino na mokanda ya Biblia oyo botangaka na lisolo ya Salomo na basi mibale oyo bawelaki mwana. Boyeba ete mama kolo mwana aboyaki bakboma mwana na ye. Kasi mwasi oyo ya moyibi lokola azalaki nkolo mwana te asepelaki bakata mwana. Ndenge moko na bino lelo lokola population ezalaka ya bino te, bino bozalaka baye ya Vatican nde bolingi makila ya bana mboka etanga. Kasi biso bankolo bato bangunza ya mfumuki mbangu na kati ya religion africaine na kobundela bonsomi ya mboka pe mabele na biso toboyi makila ya bana mboka etanga lisusu. Nde na bongo tosengi na bino bayi mboka bolamuka botelema pe bofungola miso na bino bakosa bino lisusu te po ete maesenko na bato mosusu ya limete bazali kosala bazali koluka bolamu na bino te pe bobosana te ete mondele asalelaka mingi na ngambo ya opposition. Sima ya le 19 na le 20 décembre 2016 nde emonanaki ete ba revendication nyonso bango basalaka ezalaka pona bolamu na bino te kasi pona kowela bibonga na bango. Nde na bongo bobima na balabala te bozela kaka tokende na ba élection. Bazali pe na mbongo ya koya kobongisa mboka oyo te. Na yango toyebisi bino bana na biso bozala tranquille. Boyokima oyo etangami ezali solo. Mbeba na biso ezowuta na bakatolike. Na yango bobima na balabala te botia desordre tozila tolanda kimia yekoya kaka. Nde yango wana bana bozala tranquille botika desordre. Oyo toyebisi bino botosa yango bolanda mpe yango. Tolobi boye Congo
ekomi neti mutu nyonso akomi mokonzi. Banda basango babandaka kala na bakompani na bango oyo basalaki na bamindele ti lelo eza kokontinue. Me banda lelo abu ya Moino atana patiengo, atakondima patinetengo, oyo patiengo. Moino atana patiengo, atakondima patinetengo, oyo patiengo. Yo pedi kolo bango, ye matinie, na batango batia kreno kwego, yo de la kakaego.